Hello la famille, pe bienvenue na chaîne na biso. Awa tozokola na bonzambe. Soki oza na posa ozwa ba révélation tango tangaka Bible, chaîne oyo eza pona yo. Soki poza na posa o découvrir mission pour laquelle oyo Nzambe atindela yo na mokili oyo, chaîne oyo ezali pona yo. Thème na biso ya lelo tozolobela comment avoir les révélations dans le verset biblique. Eza na bato ebele, soki azotanga Bible, azwaka na ye révélation te. Elelo, nakolakisa bino 5 étapes à suivre pour na kozwa révélation tango yo ozotanga maloba na Nzambe. Parce que utilité ezali oyeba oyo Nzambe azoloba na yo tango ozotanga verset biblique. Kotanga Bible ezali intimité na yo na Nzambe. Mais sikoyo soki yo ozotanga Bible eke yo ozokota na intimité na Nzambe te, ekopesa yo esengo ya kotanga lisusu Bible te. Lelo Saint-Esprit a mettre nga à cœur na expliquer bino 5 étapes à suivre pour na kozwa ba révélation soki ozotanga ba verset biblique. Eza facile, soki yo landi kaka explication nga nazopesa yo, okomona ke okokoma na ba révélation soki ozotanga Bible. Étape ya liboso ezali, il faut oluka endroit moko ezali calme. Endroit oyo nga nazali koloba na yo ezali physique pe ezali intérieur. Mutu mosusu akoki kozala azotanga Bible, me bisika azotanga Bible wana bato baza te, me na kati na ye, na bapense na ye aza na bato ebele, seke aza calme te. Eloko ya liboso ya kosala soki olingi otanga Bible, physiquement il faut ezala lié moko calme, et spirituellement il faut pe mental na yo ezala calme. Oloko ozala ozotanga Bible, me bapense na yo eza na kati ya Bible te. Il faut odiscipliner bapense na yo soki yo ozotanga Bible. Il faut conduire bapense na yo na méditation ya parole. Eloko ya liboso, il faut chercher un endroit calme, l'endroit physique et l'endroit spirituel. Pourquoi nazoloba na yo oluka un endroit oyo ezali calme? Parce que la voix du Saint-Esprit est douce. Soki makelele eza tout autour na yo, soki Saint-Esprit azoloba okoyoka ete, parce que makelele ezali. Makelele kozala physiquement, makelele pe kozala na kati ya mutu na yo. Ozotanga Bible me ozopense nana nyongo mutu boye fona pesa ye. Ozotanga Bible fona futa mbongo ndako. Ozotanga Bible anga situation oyo ezo déranger nga. Oza na connexion te. Oza déconnecté. Parce que pense na yo eza wana te. Okoko ozala ozotanga Bible me pense na yo eza wana te. Il faut penser na yo ezala na kati ya Bible. Pour yo ozwa révélation na verset oyo ozali kotanga. Eloko liboso na lobi, il faut chercher un endroit calme, physique, et na mutu na yo, il faut ezala calme. Étape ya mibale à suivre, il faut ozwa deux sortes ya Bible. Okoki kozwa Louis II ou bien okozwa parole de vie. Mais il faut ozala na deux Bibles, ozali na ba versions différentes. Pourquoi oza na posa ya deux Bibles? Pour la méditation na yo ezala clair, pour la compréhension na yo ezala clair. Et kozala Bible Louis II eza vraiment clarté, mais ozwi Bible parole de vie, obandi kotanga ozomona ke ba mo ba utiliser kuna français ba utiliser kuna eza plus facile que français o ba utiliser na Louis II. Et kozala pe français o ba utiliser na parole de vie eza très compliqué, mais français o ba utiliser na Louis II eza facile. C'est que tango yo ozotanga Bible, il faut ozana deux versions ya Bible pour te permettre yo otanga Bible bien. Étape ya misato ezali, il faut zala na Google ou bien ozala na dictionnaire oyo ezali ko permettre yo o consulter ba mots oyo ezo semble yo
compliqué ou bien consulter ba mot oyo ozoyeba signification na yango te. Soki ozali na dictionnaire et que omoni mot moko wana ozo comprendre sens na yango te et que ozwi taper sur Google ou bien oluki yango na dictionnaire epesi yo explication, okomona ke lecture na yo ekozala facile, révélation na yo ekozala facile. Il faut kozala na Google, kozala na dictionnaire mpona koconsulte ba mot oyo yo ozo comprendre yango te tango yo ozotanga Bible. Tokoki kozwa exemple, ozotanga na livre ya Exode. Na livre ya Exode, ozomona Nzambe a ordonné na Moïse asala chandelier. Et yo yebi te chandelier yango eza nini. Même na imagination na yo ozoyeba forme nango te. Eloko nini okosala? Okoluka mot chandelier na kati ya dictionnaire ou bien na Google. Dès que yo tape mot chandelier, bakolakisa yo chandelier eza nini. Chandelier eza lampe eza na 7 lumières. Ozomona compréhension na yo ekozada clair parce que oluki mot oyo ezosemble yo difficile na méditation na yo, otape yango na Google et Google a expliqué que chandelier ezalaka lampe oyo ezalaka na 7 lampes. Okoki tape ya minei ezali il faut ozala na cahier parce que cahier ezo aider yo okoma ba information oyo Saint-Esprit azopesa yo, ba révélation oyo Saint-Esprit azopesa yo, ba idée divine oyo Saint-Esprit azopesa yo. Il faut yo ozala na cahier po okoma biloko wana. Mayele baloba, la parole s'envole, mais les écrits restent. Même tant ba élève bakendaka na école, tomonaka bango bakendaka na cahier, bakendaka na bic. Parce que explication oyo maître akopesa ye akoma yango. Parce que soki akomi yango te akoki kobosana. Tango koya na ndako po a réviser, akozala na facilité ko comprendre explication oyo professeur abandaki kopesa ye. Biso pe bana na Nzambe, tango yo ozotanga Bible na yo et que oza vraiment na posa ya ba révélation, il faut ozala na cahier. Parce que tango yo ozotanga Bible, Saint-Esprit nde azotangisa yo. Et tango Saint-Esprit azotangisa yo, il faut okoma oyo matoi na yo spirituel ezoyoka. Il faut ozala na cahier po okoma makambo oyo Saint-Esprit azoloba na yo. Soki yo ozokoma makambo oyo Saint-Esprit azoloba na yo te, méditation na yo ekozala ennuyeuse. Okolemba parce que ozoyeba te osala nini. Soki yo ozokoma te ekozala vraiment utilité. Mais soki yo ozokoma réflexion na yo ekokende musika. Soki yo ozokoma compréhension na yo ekokende musika. Nga liboso nazalaki so na otanga Bible, nabandaki okoma te. Et nabandaki ko comprendre makambo oyo eza na kati ya Bible te. Mais depuis Saint-Esprit aloba na nga ke soki ozotanga Bible, il faut ozala na cahier, il faut ozala na bic pour okoma makambo oyo nga nazoloba na yo. Je vous assure, soki obandi kokoma makambo Saint-Esprit azoloba na yo, okolemba même pas. Ponge kozala même pas parce que ozoyoka makambo Saint-Esprit azoloba na yo, ozokoma. Zala toujours na cahier pembeni soki olingi otanga Bible. Pour kozwa révélation na kati ya maloba na Nzambe, quatrième chose, il faut ozala na cahier. Étape ya mitano ezali, il faut kosala prière pona ozwa révélation na parole de Dieu. Okoki kotanga Bible te sans osala prière. Rien sans la prière. Nyonso esalamaka na prière. Prière ezali dialogue entre yo na Nzambe. Tango yo ozwi Bible, ezali livre moko oyo ezali sacré, ezali roman te, ezali journal te, ezali ba fait divers
te, ezali nzambe na kati ya papier. Maintenant soki oza na posa ozwa révélation na verset oyo ozotanga, il faut inviter nzambe. Tala prière oyo kosala soki yo ozotanga Bible mpona kozwa révélation na verset biblique. Okofongola Bible na yo okoloba: Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, nazali koinvite yo na kati ya méditation na ngai. Saint-Esprit, molimo na nzambe, fongolanga misu ya molimo na mona makomami oyo ezali na Bible. Fongolanga matoi ya molimo na yoka mongongo na yo tangu yo ozoloba na ngai. Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, dispose motema na nga na tia maloba ya nzambe na pratique oyo nga nazotanga. Saint-Esprit, molimo na nzambe, na bengi yo oya koenseigner nga parole de Dieu. Na bengi yo oya ko révéler nga ba mystère oyo eza caché na kati ya parole de Dieu oyo nga nayebi yango te, naza na posa o explique ngai. Saint-Esprit, Jésus-Christ aloba, yonde okoya ko enseigner nga biloko nyonso. Naza liboso ya Bible, naza na posa nazwa révélation na oyo nazali kotanga, yaka ko enseigner ngai. Soki yo sali prière oyo, okomona tango yo ozotanga Bible na yo, Saint-Esprit akozala na yo pour aya ko enseigner yo. La parole de Dieu dit que le Saint-Esprit viendra pour vous enseigner toutes choses. Tango yo zwi Bible po banda kotanga Bible yo moko te. Invitez toujours Saint-Esprit na kati ya méditation ya parole de Dieu po na ye a révéler yo makambo oyo ezali na ba verset biblique. Et pendant méditation na yo, soki ozotanga ba verset oyo ezosemble yo compliqué, soki ozotanga ba verset oyo yo ozo comprendre te, tuna mutuna na Saint-Esprit. Saint-Esprit, verset oyo ezolobela nini? Verset oyo ezoko expliquer nini? Tuna toujours Saint-Esprit mutuna soki ozotanga verset biblique et que yo ozo comprendre yango te. Malgré oyo nyonso na expliquer yo, mais ozomona ke oza na accès na verset wana te. Ozomona ke verset wana eza vraiment scellé pona yo, ozokoka kozwa révélation na verset wana te. Poser question na Saint-Esprit. Saint-Esprit, awa elingi kolakisa nini? Awa elingi ko expliquer nini? Okozala ofongoli Bible ozotanga, ozomona Saint-Esprit atindi yo okende kotanga sur que l'homme quittera son père et sa mère, il s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Yo kokolobake nga naza marié. Mais verset oyo ezo expliquer ni nga nasi na bala, nga nasi na kitanda ka ba parents. Mais verset oyo Saint-Esprit azo pousser nga na tanga ngo eza pona nini? Peut-être Saint-Esprit azo linga expliquer yo ke actuellement oza attaché na nzambe te. Et nzambe aza na posa o s'attacher na ye bokoma eloko moko. Yango ozomona ke Saint-Esprit amemi yo na verset wana. Saint-Esprit azolinga ko expliquer yo ke Jésus-Christ atika biloko nyonso aya na mokili po s'attacher na yo bokoma chair moko. Mais oyo ozosala wana ezo permettre nzambe aye epai na yo bokoma chair moko te. Peut-être oza na ba volonté oyo ezali contraire na esprit. Peut-être ezali ba sentiment ya mokili oyo yo oza nango eke eza contraire na oyo ya nzambe. Yango Saint-Esprit azoloba na yo ke il faut s'attacher na nzambe bokoma eloko moko. Voici les 5 étapes pour avoir la révélation. Étape ya liboso, un endroit calme. Étape ya mibale, kozala na 2 versions ya Bible. Étape ya misatu, kozala na Google. 4e étape, kozala na cahier. Et 5e étape, ko prier. Nzambe apambola bino, tomonani mbala ya sima na video oyo ezoya. Vos abonner na chaîne oyo, pote chaîne oyo ekoma monene. Bye.